Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tuzali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kuzela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kuzela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na koteli sa na ba pepe congolais vérité tombo solo o nini estengeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokulanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino bayebomesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na sengo mingi mpona ko présenter bino ba émission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolobela bino na oyo etali ndeko congolais mwana ya mboka na kombo ya Richard Lumumba. Bandeko babolingo lelo tokolobela bomoto ya Richard Lumumba na oyo etali ndenge nini ndeko oyo azali kotalisa makanisi na ye oyo biso lelo toye komona ete soki ba kongole nyonso babandi kokanisa lokola ndeko oyo na kanisi ete tango mosusu makambo ya koswana ekosila kati na biso, tango mosusu makambo ya kofingana ekosila kati na biso, tango mosusu makambo oyo ya koyinana pe ya bajaluzi ekosila kati na biso, pe biso nyonso tokotala nzela ya chemin oyo ekoki komema biso mpona toyeba ndenge nini tokosove mboka na biso pe koede ba femme viole oyo tomesana kobelela mokolo na mokolo. Bandeko babolingo tomonaki mikolo elekaki ndeko Richard Lumumba azalaka pe politisien oyo akotaka na kati na makambo oyo tango tozali komona ete bato bazali kosala makambo ya kokendeko telemela ba musicien tomonaka pe ye azalaka na kati. Tomonaka pe ketango ba kombatan bazalaka kosala mwa ba makambo ya kokende na ba balabala kosala ba makelele ye pa azalaka na kati. Me lelo oyo ndeko Richard Lumumba aye komona ete ezali na cheme moko oyo esengeli ete ba congolais il faut tolanda po ete oyo nyonso tu esalamaki avant ezalaki lokola ba distraction. Ndeko Richard Lumumba aye koloba eloko moko oyo etouche biso tomoni ete ezali penza probleme moko alobi likambo wana ezali penza quelque chose très capital. Alobi boye bandeko ezali lokola tozalaki kolala asali neti alamusi biso na mwa pongi. Ndeko Richard Lumumba alobi boye tango tolandi intervention na ye asalaki na chaîne kaka ya ba congolais. Alobi boye elingi kolakisa te ke tokolakisa bolingo ya ba femme viole kaka soki tozwi ba foto na bango tobandi kosala na yango ba marche ezala na Belgique, ezala na Londres, ezala na Allemagne, ezala na France kotambolaka na ba foto wana nde elingi kolakisa ete tozali na ba bolingo ya ba mama ya ba femme viole. Me bolingo ya ba femme viole wana ifo tolakisa yango pe na ba acte na biso na ba misala po ete bato sunga bango pe materiellement. Yangwana ndeko Richard Lumumba ayaki koloba ete ayaki kozwa likanisi ye na association moko ya ba mindele pe kaka awa na Europe na mboka Holland
bawutaki kosala ete na festival africain oyo kozala na Hollande, ba organize, ba sali ete orchestre na biso moko pe ya Congo ebeta po ete na kati na bambongo wana oyo kokota bandeko ba bolingo ekozala mbongo te oyo kokota po na makambo ya bozoba po ete tango mosusu mbongo wana ekota po ete bato mosusu bakende balia ubie basala mwa likambo nini te. Tango na mbongo wana ekokota na miziki oyo ekobetama bakozwa mbongo wana pona bakende kosalisa ba mama oyo to ba femme viole oyo bazali kuna na este esunga bango na ba makambo ebele ba medikama ba makambo ndenge na ndenge. Yango ete tango tovandaki totalaki toyaki komona ete ndeko Richard Lumumba azali komona mosika po ete ezali na ba politisien mingi ya Congo bazali kosala kaka makelele libanda bazali kolakisa na bato ete bango bayebi mingi me ba idee ya boye tango bango bazali koloba ete na mboka na biso basi bazali viole ba makambo ndenge na ndenge tozali komona te moto akoki kozwa initiative ya boye po aloba ete bon voilà lokola ba manifestation to festival ya monene boye ezali na Hollande orchestre pe ya Congo eparticipe po ete konser wana bakobeta mbongo wana bakozwa une partie ekende na Kivu po ete ekende kosunga ba femme violée. Voilà po ete makambo oyo tolobaka yango ntango nyonso to ete bandeko bomesana na bino koganga o ba femme violée boye me bokoki kolakisa pe bolingo wana na mwa geste moko bokoki kosala bandeko soki totali depuis 2002 ti lelo bato oyo bagangaka kaka ba femme violée ba femme violée mais soko tali malamu na ba parti politique na bango na ba numéro ya compte bancaire oyo batielaka bato na ba internet bazali kozwa ba don pe bango bazali kotombola kaka mongongo na kombo ya ba femme violée bazali kobénéficie ba intérêt na kombo ya ba femme violée alors que ba mama wana ba recevra pe quelque chose te na part na bango. Ezali lokola ete tango bango bazali koganga ba femme violée boye boye bango bazali kozwa mbongo na kombo ya ba femme violée ezali kokota na ba compte na bango pe bato mosusu bazali kolia yango ezali neti kaka bino moko pe bozali koparticipe ndenge moko na ba soldat oyo bazali koviole bango po ete bino pe bozali koviole ba droit na bango yango wana ete bandeko kongole soki olingi oyeba kongole malamu koyeba kongole kaka na maloba te me yeba kongole ntango kongole azali kofungola monoko mpe koloba tala ba acte na ye yango ete ndeko oyo na kombo ya Richard Lumumba ayaki kotala ete amoni ete makelele oyo nyonso tu tozali kosala libanda ya Congo ekofuta eloko te soki tobandi kolakisa ba acte ya ba bonne action na biso te. Yango ete ndeko arezonaki malamu vraiment toyei komona ete likanisi na ye ezali malamu ndenge nini andimi ete baorganize concert moko ya werason na bamizisien mosusu africain oyo bakobeta na festival ya le 3 juillet po ete mbongo wana bakozwa esunga quand même ba femme violée oyo bazali kuna na est ya Congo. Yango ete tozali koloba ete soki bato nyonso tu bazwi likanisi moko lokola ndeko Richard Lumumba azwi ekozala malamu me eloko tozali kosenga na bakongole il faut tozala nde na bolingo po ete ekoki kozala ndenge ndeko Richard oyo azwi likanisi ya malamu boye moto mosusu ekoki kopesa ye neti motema ya likundu akoloba ete mpo na nini kaka Richard nde moto asali likambo akamati aka 4,4 mpo na kokende kokosa makambo mosusu epai ya bato mosusu mpo ete balinga kotya mobulu mokolo ya concert wana mpo nini wana nyonso tu makambo oyo ndeko Richard awuti kosala na bandeko ya Hollande na bato mosusu ezwa échec me ndeko yebaka ete yo moto ozali kosala babiloko ya ndenge wana soki ozali na makanisi ya bongo ozali nde komibendela malchance sans ke omiyeba po ete eloko oyo Richard Lumumba alingi kosala yango mpo na intere na ye te me alingi kosala yango mpo na intere ya ba femme violée oyo ntango nyonso bozali kolelela bango butu moi oyo ntango nyonso bozali koloba me lelo oyo
sikoyo okazio mwona ninde ko Richard Lumumba lo biete. Biso pe to sala jese sikoyo po ete mokilie mwona pe tolele laka ba mama oyo tango to tambo laka na ba foto na bango partout. Wane zalika ga solution de me to sala penza action oyo ete mokilie mwona ete biso pe to participe na katina. Ba aide ya bato oyo ba mama oyo bazali violé na est. Bon moni ndenga yiko auti ko soulever plus point mon ko le bien te tango biso to zali ko incriminer musicien ko la wer a son ko le bané porte quoi ko le bain de to ko bête ko sala ba menace to zali ko bossa na été wer a son asi a sali même geste mon ko près ba maman wana na est o moni ye mon ko nde ko Richard Lumumba tango ye ko tala a moni été a moni ba point ebelé o été ezali ko tali sa été ba combattant bazali na faillite ya mingi yango ete ndeko oyo aye kolinga a soigner un peu image ya bato oyo bazali koloba ete bazali kobuna pona mboka na oyo etali ba femme violée na bazi ete ndeko Richard Lumumba ma ba acte oyo bolingi kopoze e sepeli sibiso ya mingi. Toloba ki eloko moko na emisyon moko to salaka. Toloba ki a ete ndeko Richard Lumumba. Ko bosa na teke. Yo ozali moto tango bandi politik. Ozali yo bandi politik na yote. Na ndenge zalaka ete. Moto a bandi politik. Na ndenge ya kafriyaj. Apre ya komi ko luka bato basi a epu apu ete. Aye bana. Toloba ki yango ete. Yo ozali loko la moto oyo. Basi basale la yo chantier. Chantier na tango basala ka yango mwa negligence ya moke mwa ba matiti e boti boti banini sikoyo yo ozali kanga moto oyo tango ozali kotelema na chantier ono basi basalela yo kozwa kaka ba machete banini kobongisa kolongola ba matiti ona banini penzela e mwana ni mbala moko pe sike mwana ni otambo limbala moko. Me omona ka bato mosusu ndenge bazali kobanda politiki na bango awa. Bazali koluka nene bato batia bango po ba yebana. Me yo zali moto oyo kutu okoki koluka nde oyebana te. Okoki koluka nde obakisa kaka mwa. Mayile mosusu moke po ete osala kaka nzela na ndenge cheme oyo. Ero national asi asala po na yo. Yango na toyebi ete. Tom lobaki yango tolobi ozali moto moko ozali na chance mingi. Pe na chance nzambe apesi yo soko ozali mayele otiki nano makambo ya ba distraction okomona ete okokende mosika. Eloko yo sali. Oyo lingi osala na ndenge ete okanisi ba femme violée ezali benediction mobimba yango wana soki ozali koyeba te. Me tokoyebisa yo boye. Continue toujours eloko yo lingi kosala. Ozali na bonne volonté, nzambe ya moni. Mais malheur na moto oyo akolinga atcha barrière. Po yo lingi osala likambo ya malamu, moto akotcha barrière. Yo okozala na problème te mais moto wana nde sima ya mikolo. Nzambe akopesa ye salaire na ye. Ndeko Richard tokosenga na yo Lumumba. Richard Lumumba tokosenga na yo. Vision oyo juisi koyo ezali vision ya malamo po ete soki ozali kaka kotambola na ndenge ya boye pe kolakisa baninga mosusu mwa ba makambo ya mikemike po ete esika ezalaki molili kolakisa baninga nzela ezali malamo po ete na minute oyo bandeko oyo Richard Lumumba asali ezali neti alakisi bato mwa nzela oyo ndenge nini bokoki kolandela nzela ya liti na bino po ete mokili sikoyo endima bino. Me soki botikali kanga na makambo ete ba femme violée bango kuna toko beta bango toko sala boye wana ezali solution te. Yo tango ozali kobeta bato yo kanisi ete opesi solution na ba femme violée opesi solution te mpo na ba femme violée pe mpo na mboka na yo. Tala solution ya malamu yango yo Richard alingi kosala. Tango mosusu na eloko bako organize le 3 eko zala pe bie pwete bako ngole bo pase message na oye tali ba femme violée pwete sango ekende pe tango mosusu mbala ya sima boko mwana ba aksyo eko ye bele pe bo kende nango liboso pe eko kako sala ete lobi lobi ba organisme mosusu e kende tikuna na Kongo na kote ya ese ba kende kopesa ba femme violée yona maboko.
Merci mingi ndeko Lumumba na oyo zali kosala nzambe ya kobosa na yo te, pe to sengete likanisi oyo mese Lumumba zali na yango ebongi malamu ete bakongole ebele bazwa yango po ete tokende liboso. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kozongisela ngai maloba. Bandeko babolingo tokoyebisana bino ete ebongi malamu sikoyo biso bakongole tozala na vision moko ya malamu pona oyo etali mboka na biso. Voilà tango tozali koloba ete ebongi na biso bakongole to apporter un plus. Voilà un plus yango yango yo. Eloko oyo ndeko Richard Lumumba asali ezali lokola un plus oyo ndeko Richard Lumumba alingi ko apporter na mboka na biso po ete ba femme violée bakoka kozwa pe moi aide. Tango mosusu pe moi kosunga na bango na ba médicaments na moi ba mbongo ekokota makambo ya mike mike. Voilà eloko tozali koloba nde yango yo. Makambo ya koyana ba balabala koganga kaka ba femme violée kolakisa ba pancarte banini dans l'autre temps ba mama no bino bozali kolelela bozali pe kosala ba donté mais okomona bino liboso ya caméra bino ba tele liboso bozali koya bozali ko pesa bilan ah tala bilan oyo Western Union ya pesa ki ya ina mbula mobimba eleki même budget ya Congo wana bozali ko se vanter pona yango mais soki ba tali ba femme violée o bozali kolelela tango nyoso. Bon, tika la kose la bango ta don mo kote. Bon, bozo ko mona teke zali soni. Yangwana ndeko Richard Lumumba. Likanisi oya zui vraiment ezali malamu mingi. Toye ko mona ete soki bato nyoso bazali ko mema modeli ya politiki na bango. Ndenge ndeko Richard Lumumba. Auti ko zwa likanisi ya boye ezali malamu. Voilà biso bato ya Radio Zoumel Mili Tolobiete. Bato ya boye nde biso to kogi ko apuye ko cha maboko. Parce que mingi bakanisa kaka ete ah non biso tozali wana kaka pona ko appuyer bato bazali na pouvoir na Congo tende ko sokoye na ba idée kitoko ezali ko talisa ete po ete Congo na biso kende liboso ndeko tokolobela yo pe tokochoma boko tokotombola même mongongo tokobimisa même moto ki pona kolobela yo mais loko pesaka biso mawata ngo boyaka na makambu kaka o tokobeta bango makambu ya lokuta ko kosa kaka ba pepe yango no moni ete to denosaka bato wana nyoso tu petango tozali ko denoncer bango mingi bazali ko kanisa ete ah tozali bato non ok tozali ko denoncer bango po ete ba acte na bango ezali kitoko te liboso ya mokili pe liboso ya bato bande ko babolingo ndeko Richard Lumumba azalaka na point de vue na ye na oyo etali politiki oyo ya meyemaka. Mais jamais na makambo oyo ya euti kosala ya kitoko tokoki koloba ete ah non lokola ya azali moto asupportaka Joseph Kabila te jamais tokopesa ye maboko parce que asali likambo ya kitoko oyo esepelisi biso. Ndeko yo pe po to ndima yo yaka na likambo ezali kitoko oyo ezali kopesa un plus mpona Congo okomona tokolobela yo soki mpo olingi ete tolobela yo tongosa topema te tosala butu mobimba tolobaka mpona yo tokoloba mais soki yo ozali koya kaka na baje a tokobeta bango a tokosala boye baje ya kobeta wana bandeko ezali lisusu na ntango oyo te biso tokoloba ete tokobeta oyo po ete mboka na biso ezali na besoin ete totonga yango bandeko. Voilà eloko oyo ndeko Richard Lumumba alingi kosala pona ba femme violée ezali déjà un plus oyo alingi kokende kokotisa na mboka na biso. Mais tosengi kaka na bato oyo bakoya na esprit ya mabe pona kolinga kotya bakale oyo boyeboye ndeko oyo kuta ezali ba makambo bazali kosala yango pona ba femme violée ezali teke baza kobetisa wera soki bien po soki basepelisa nani ou bien soki ntango mosusu bangindisa nani ou bien soki ntango mosusu mpona ba intérêt ya Richard Lumumba ye moko te balobi baza kosala yango po ete mbongo wana ekokota ekozala mpona koede ba femme violée. Alors yo banda kolela makambo ya ba femme violée depuis kala na poto ah ba femme violée ah boyeboye lelo oyo okazwi epesa mike po ete concerné betama ba femme violée ba meka kozwa moi quelque chose. Alors tango yango yo il faut biso ba congolais nyoso tu lokola ezali kambo ya ba femme violée yo moto lela ba femme violée alors concert wana ndeko kende kota po ete opesa moi quelque chose na yo na concert wana quelque chose wana yango ndeko kende kosunga ba femme violée. Voilà
eloko na kosenga pe to tika ki moyimi o tozalaka na yango tozali kobelela kombo ya ba femme violée ale bo pesi ba numéro ya ba compte na bino na ba internet ba mbongo eza koleka bato ya ma baza ko pesa me ba mbongo wana eza kokoma na destination ya ba femme violée te bozwa kozwa yango bozwa kotiana mabenga wana pe lisusu tokokoloba ete na bino moko pe bozali lokola kaka neti ba soldat oyo bazali ko violer ba mama wana po ete bozali pe ko violer kaka ba droit na bango. Tu es te belé ba sala ba don o ba pesa ba mbongo na ba compte ya ba parti belé na ba radio mosusu ezali ya ba radio buka lokuta o bino moko boyebi ba to ba pesa ba don me ba mbongo ya ba femme violée wana esuka kaka na kati na bango pe ekenda mosika te. Mais biso to lobiete bato lokola ba Richard Lumumba nde bato biso to kongi ko pesa maboko nde bato biso to kongi ko tombola mongongo pe ko loba to kongi meme ko lobela e butu mobimba tongo mobimba moyi mobimba pona ko loba toujours pona acte alingi ko sala parce que ezali acte ya malamu. Mais bato mosusu bazali ko yana sambla kaka ya ko sala ba femme violée mais bazali ko lia ko luka ba intérêt na bango personnel na kombo ya ba femme violée mais tala ndeko Richard Lumumba aye ko laksa sko action ya malamu o italobiete to sala acte o po te musique o soki beti mbongo wana to ko zo yango to tindi yango na SP ya ba femme violée voilà nde bato o biso to zali na bango pousa bango oyo. Ndeko Richard Lumumba to sengi na yo courage. Telema toujours zala molende to lobaka na yo loko moko. To lobaka ete yo ozali moto oyo basi basalela yo nzela. Basi basalela yo nzela men nzela wana ezalaki kaka ete mwa negligence moke e botaki mwa ba matiti. Yo nesiko ba pesi yo lokola. Koup koup. Ya kofungola lisusu nzela wana malamu. To lobaki ete soki ozali moto moko ozali distraite, ozali kolanda politique na ndenge ya malamu. Yonde moto okoki koningisa mokili après. Tozali koyebisa wali kambo solo pwete. Yo zali moto oyo, obimeli na ndenge teke, ndenge bato mosusu tozali komona ete. Abimika ga neti moto moko bwe dalenea pwete asa la parti politique na e. Sikuwa zako luka bato bacha e poa. Me yo kuto zana bezo yo koluka bato bacha o poa te pwete. Yo deja basi bacha o poa kala. Tango zali moto zali ko kitata na ba Congo otelemika ko lobika ke ngai tango mosusu olobika ka ngai Richard Lumumba petit fils ya Lumumba pe obandi ko telisa politique na ona ndenge ya bien ozali na facilité. Ozali na facilité yango ete omoni sikoyo tango yo bandi ko lankisa sikoyo ba biloko ya kitoko ba mbuma ya kitoko na kati ya politique na yo omoni ndenge toye ko embrasser likani sinayo omoni ndenge to lobeli yango na lombangu poto moni ete eloko yo sali olakisi penza ke olingi mboka na yo Congo parce que zali teke ndenge bato mosusu bazali kosala ndenge yo moko lobi bazali kokanisa ete kozwa kaka ba photo ya ba femme violée kotia yango tombola yango pe kotambola yango na France na Belgique na partout nde wana nde zali solution te solution yango yo luki ya ndenge te konsere beta mbongo ekota ba memela ba femme violée po ete wana nde ezali solution eloko pe ba mama wana bazali koluka bandeko ba bolingo tokoyebisa na bino ndeko soki penzo lingaka mboka na yo soki penzo lingaka ba mama na violé po ete yo moto banda kogangela koganga kombo ya ba mama na violé bandaka la occasion yango siko ezali neti monsieur Richard Lumumba achebino na ba épreuve achebino na ba épreuve na ndenge ete bino batu bolobaka pona ba femme violée occasion yango balobi ke mbongo wana moto mosusu akozwa yango te concert one kobeta ba mbongo wana bakotinda yango na est sikoyo tokotala na bino batu bolobaka ete concert eza te po ete bozali na mawa po ete ba femme wana bazali violée mais sikoyo concert oyo ezali neti concert moko bazali kobeta yango na konti ya matanga po ete na matango bino bolobaka matanga eza na Congo na matanga wana mbongo wana ekokota bakozwa yango mpe bakotinda yango kaka epai ya batu oyo baza na matanga. Voilà. Nde siko tokotala eloko nini osusu bokoya ko ebisa biso comme raison. Vraiment to félicité mingi ndeko Richard Lumumba na ba action na ye, vraiment to lobby ete festival africain en Hollande oyo bo organisé ezali malamu mingi po ete mbongo wana esunga ba femme violée les
nde eloko penza biso ba kongole tozali ko linga pona bato oyo bazali na idée ya ko porter un plus mais eloko tosengi na onde ko Richard Lumumba zala na molende courage ndenge kaka conseil to pesa ki to lobaki te ko zala na distraction te oyo te bato mingi bazali ko linga boya ko kota na ndenge ya distraction pe bato mingi oyo bazali ko ya toujours pembe na opona ko lobaki te ande ko Richard Lumumba boye nde ko Richard Lumumba boye mais to lobaki te sikoyo politiko oyo ko sala il faut ko lakisa na bato mosusu que yo politique na yo ezali politique oyo basi ba bongi cela yo yango déjà alors tika ete siko yo o fungola nzela pote tango mosusu yo kujunde ozali wana bato mosusu nde bakoya na sima na pote bakomona politique na yo ezali politique moko ezali différent na bango yango ete bakolinga balanda yo yango te lobaki koza la distraite pe eloko oyo sali bato ebele basi bandimi yango omoni ndengo la musi biso omoni ndengo la musi presse. Parce que, on est baki teke, tant que mon son kanise ki te biso, toza ko kipete ba makambo zali koloba. Mais toza ko luke loko nini yo ko sala po e la mousa biso. Voilà, et loko oyo sali, yangonde siko e la mousi biso to moni ete. Ozui cheme a malamu, pe to lobi ete. So ke o continue boy, Radio Zoumel 1000 e ko zala wana po na kolobe la yo 24h si 24. Oye te bato mingi bakanisa gaite, Radio Zoumel 1000 ezali kaka pona koloba makambu ya Joseph Kabila. Koloba ki yango Radio Zoumel 1000 ezali wana pona Kongole nyoso tu oya zali na ide ya malamu, oya zali na ide ya kitoko pona mboke kende liboso toko tele mapeto kolobe la ye. Mama Rosali na pesio maloba. Merci mingi papa Roger pona kozong selangai maloba. Vraiment bande ko babo lingo toko senga na ba kongole nyo sotu en tout cas bo appuyer penza ide oyo bino batobole la kaete ba femme violée bino batobolo ba kaete bazali ko négliger ba femme violée alors ide ya kitoko ebimi awa na poto oyo bomoni ete ndeko Richard Lumumba oyo ayeko loba ete tango tozali kozwa ba photo ya ba femme violée tozali kotambola na yango na Europe mobimba ezali malamu kasi ezali solution te solution ya malamu ezali ete to sala ba action ya malamu po ete mbongo ekota to sunga ba mama wana yango ete biso to sepeli mingi na l'idée ya ndeko Richard Lumumba pe to beteli ye maboko mingi to kosenga na ba opposant ebele congolais bozala na sima ya ndeko oyo pe bopesa ye maboko botika ba makambo oyo ya kolukaka koliaka mbongo na pembeni pembeni mpona koloba ete bopesa mbongo na bakonte na biso mpo ete tala na kongo kuna baza koviole bafemme bambongo ezali kokota me destination yango esika ezali kokomela ezali koyebana te tala oyo ya malikambo ya malamu oyo euti kokweya concert oyo ntango ezali kobeta mambala moko mbongo ezali kozwama soki pe bato ya ONG soki pe bato ya wapi bakozwa mbongo wana ezali kokende vert verti na maboko ya bafemme violée na banzi ete ekozala esengo mingi pe ekozala histoire ya liboso oyo biso tokofélicité ba opposant congolais awa na poto mpona koloba ete basali geste mpona bafemme violée bandeko babolingo na banzi ete oyo tozalaki na yango yango wana tosengi ete boapuye tokoapuye biso nyonso ide ya ndeko Richard Lumumba mpe na baninga na ye mosusu oyo baorganize na festival africain na Hollande oyo wera so na kobeta letoi toapuye yango mpe tosengi ete nzambe apambola ye kasi yo ndeko keba yo moto tozali kosala makambo na ndenge ya molili mpona koloba ete makambo wana Richard Lumumba asali tokosala tu mpo tobebisa yango ndeko keba ete ezali lokola ozali kolongola implice ya babénédiction na yo mpona kopesa yango na bato mosusu parce que ntango yo ozali kobebisa makambo oyo ndeko Richard Lumumba na bandeko mosusu basali mpona kosunga bafemme violée ntango yo obebisi yango yebaka ete ezali lokola omilongoli chance na vi na yo mpo ete eloko oyo bango balingaki basala kosunga oyo bango balingaki basunga bafemme violée na nzela ya makambo balingaki basala ntango mosusu elingaki ezala bénédiction monene mpona yo mpe ndeko me yo lokola oleki na nzela ya molili mpona kokende koinsite bakongole ye mosusu babebisa yango ezali mabe mingi yango tomoni biso moko mpe toyoki ndenge nini ndeko Richard Lumumba asili ko organize kopesa point de vue na ye mpe kozala na kati na association oyo to festival africain oyo ekoleka na Hollande vraiment tosengi ete nzambe azala na ye mpe nzambe apesa ye makasi mpo ete makambo na ye ekende liboso me ndeko keba yo moto ozali kolinga ntango nyonso kotambola na nzela ya molili mpona kolinga kobebisa ba action ya kitoko keba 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 liso ya nzambe ezali likolo na yo botika nzela ya
bandeko oyo basili ko organize eloko oyo ezala polele pe makambo nyonso ekende malamu po ete ntango mosusu yango nde ekotinda ete nzambe afungolela biso bakongole oyo tozali ya na poto mpe banzela na makambo oyo tozali koluka mpo na mboka na biso olie ya koya kaka na kosala bamakambo oyo ezali ya bozoba oyo ezali ezanga ntina na ntango oyo tosengi na ndeko Richard Lumumba zala molende kende se liboso nzambe akosunga yo bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandeko tukola na emission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bandeko zela na banzete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na banzete mbala ya nsima biso bika zumel 1000 tokoza na te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosudio na mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na banzete bokozala dosi te nsima ya bangonga ndeboyebi nini oyo tobomeli bino merci.